Baange moko kuna bakomi elekelaki mokolo. Bokoka sécurité te, bayi bafilme presse te, mais bozokoka te. Ya nini ayebi po pembeli oloba ngai nde. Ekoki bakende, ekoki bakende, ayokanisa bato baka bonino wana mposa bebana bato nyonso. CG Yves Kilulu, Maman Ketsia, je salue maman Ketsia. Bayoka douleur. CG Yves Kilulu. Message du groupe. Eh, la tête bien faite. Kozela biso visa international CGI. Olekisa passeport. Aleke na mayele ate. Namona mayele ya stage na frontière, namona mayele ya stage na biso na frontière, nazoloba yango bino mabeleka. CG direct. Esolo ambo ah Claudia Gora Lorette Bumbu ah eh bien tokutaka boulot boulot quoi. On est ensemble, les amis de Bamisia bokee te, boki te. Babi tokende te. Journaliste. Bonjour Yaya. Calme père. Shadow. Shadow. Bene. Mosakoli na midonvo olanda bino. Mosakoli na midonvo evange. Evange mosakoli. Donc, merci pour tout. Donc, mode de mission na biso na mboko totiaka kaka molunge ebone ya biso ville tobi par rapport au dit le 5 étoiles. Boyika. De Paris, hein? Mosakoli baconseil na yo yango mona petit na yo tokolanda harmonica. Mosakoli la mille donvo na Paris. Naleli bolingo na Bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo nanga. Te batuta nga. Yo tutaki te, yo tutaki te. Atutaka te, mpe nayaboma te kaka na makambo. Omona te. Kasi babetaki ngai na nosala ngo. Ah, batutaki ngai tiso. Ah. Nasala direct ko. Voilà, nous sommes en exclusivité. On est avec Guy Bafilé. Bon retour au pays. Merci HM. Boni. Kimia na ngolo ya Nzambe. Voyage eleki ndenge. Eleki bien, Nzambe asali grâce, bandeko na nga mpe bacongolais bayambi nga kuna bien. Voilà. Voilà. Guy Bafilé, voyage na yo tomoni batourne elekaki ebele pendant que les gens baza confinés, mais Dieu t'a fait grâce quand même au voyager, ozwi visa na facilité au pays. Voyage no s'est passé ndeni tomoni voyage yango ezalaki un peu tout court. Les gens croyaient que voyage ezala mwa molai parce que tomonaki yo na studio libanda, tu réalisais quelques clips. Voilà, nangi na voilà, ezalaki bien, nangi na rectifie moke place olobi ke nasali batourne ebele, nabeti ya showcase moko. Non, parce que par rapport quand on dit le Biso okosaka te. Mais nando nalobi na sens ya koloba déplacement emo tomoni oke boye emo natambola nde baeta ebele parce que nasalaki mpe batournage ya baclip mibale kuna. Naza mpe na bandeko, naza na makambo oyo nakendaki kosala. Voilà, eleki bien. Merci na bacongolais ndenge basoutenir nga na showcase na nga na Dallas. Nzambe apambola bango. E nakendaki, ezalaki voyage privé, ezalaki na voyage na bana nanga oyo opema pendant un mois na États-Unis. Ma bana classe, tout ça, bazalaki na congé te, bazalaki nga mpe mwa motema moto nakei nano nakende États-Unis. Ebetaki moto moto. Namonaki ndenge nasali un mois, nazongi, si tout va bien, mpo bana bazwi congé, je voyage avec mes enfants. Po Nzambe asalaki grâce, bapesaki nga visa ya plusieurs entrées, donc nanga multite entrée, nakokende nakozonga ti visa na nga esili. Voilà, voyage yango s'est passé ndenge. Ouais, eleki bien, eleki bien, eleki bien. Omona mwa bien. Donc moi bien que moi bien américano. Danger. Obengo américano. Danger, eleki bien. Eleki très bien. Voilà, tokomi kotindelaki biso baimage ya biso wana. Nasali deux clip na États-Unis, esilaki déjà. Donc tozela makambo nyonso ezonga bakongo te, naza nango, tozela kaka moko kuna tiango da na YouTube, miso ya bato bakonsoma yango ya vie nanga Eric Mandala, et puis moko ya vie nanga Dacosta Papi Matalatala lui-même le boss. Wana nazalaka yango amour caché, titre ya nzembo yango. Tozozela bafungola babar, bafungola baboite, après tobimisa babiloko mosusu. Voilà, omoni album no eza ndeni na marché, biso toyoka, bafani oyo bazoyoka yo moko topesa. Album eza bien, album ekende bien, sauf que nous de vrais artistes tozosouffrir na fermeture ya baendroit oyo epromouvoir mpenza musique na biso. Tozobeta baconcert te, tozosala répétition te, yango mpe ebakisaka promotion na baboite toza te, na bafete ezosalama te. Bakonzi ya mboka bakangi mboka mpona baraison oyo eza ya protection mpe na biso. Mais Nzambe asala grâce na voix mosusu oyo nabimela déjà, bato bandimanga, batraitanga bawewa, babetaka nga comme pas possible. Bango déjà baobetanga na batelefone ya bato, baoyoka ngai na bavoiture ya bato, baoyoka nga. Je pense ntango bakofongola biso bato oyo bafle eyebi biso, soki bafongoli mboka, biso bato oyo bafle eyebi biso. Bo bato oyo babafle yebi bango. Nga naloba mambo na biso, rendez-vous bato oyo bafle eyebi bango. Donc si je comprends bien, opesi bafani na yo rendez-vous na bafle. Napesi rendez-vous te, na biso bafle eyebi biso. Ntango bafongola, toyeka biso na biso bato tozala na bafle, toyebani. Mais pour l'instant tozosala promotion, mais toza na mwa barrière po baboite, tout ça eza ya kokangama. Mais gloire à Dieu, ndenge nazwa bamessage de partout, surtout bato nayebi te nde bakokomelanga bafélicitation mpona album, baodécouvrir nzembo du jour au jour. Voilà, bien dans un pende ebele te, ezalaki en interview nayebi kozwa te osala émission parce qu'il y en a beaucoup à dire, parce que bino file nzela nyonso ozoleka, babi ozodéranger comme si retourne o makelele et faire palpiter bato. Je ne sais pas, voyage yango ezalaki ya conférence, mais tout de suite tu viens de dire que ezalaki voyage oyo c'était prévu okende na bana yo, mais okendeki nayebi ke kozwa yo émission. Vraiment, là nous étions en interview, je ne sais pas, bafani na yo bazela nini. Bakonsomaka album. Nabimisa album après 2 ans. Lisusu donc 2 2 2 2. Te, nabisaka album nanga après 2 ans. Mais là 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 là, nasu na studio vie na ngai te, akendaki maboko ba moine alingi petit na ye bayembela ye, et puis vie na ngai Deker Dikembers. Insilamable de cœur du Kembes na raisonné vie na ngai epa de na biso Chins Kabenge. Voilà, vie na ngai pa abenge ngai, ayokaki morgue, ayoki nzembo moko ya na album nanga morgue, abi petit nzembo, pardon, nakoki te, salelanga so nzembo moko ya baboye. Lobi kuta abengi. Morgue ale lamusi su bato, surtout na likolo ka morgue. Danger. Lobi kutu abengi ngai, singa file nzembo ekomi na niveau nini, natinda ya masolo na ngai. Ngai c'est vieux na motema okita na presse na laa te, nazela yango, natala travail yango mpo ezala na niveau na yo. Tala ye, bato bayemba ye, baba ye moto ayemba ye, koko na nga Werrason, papa kolutu nanga Sankara de, papa kolutu nanga Papi Kakol, bayembela ye nzembo moko boye etikala. Donc nga mpe ntango na fo napesa mpe ezala likolo. Voilà. Merci. Et puis bato bazela générique na biso ezoya. C'est pourquoi. Générique na biso kala mingi te ebima kaka. Déjà tobanda tournage ya clip nango, titre nango ezala Mayele. Za mayele mpo mokolo okufa okoyeba te. Za mayele, so oza na mbongo, obatela mbongo bien mpo mokolo okweya oyeba te. Soki ozosala, batela mosala mpo mokolo mosala ekosila oyeba te. Et puis toyebisa bato, liwa babanga yango me bakima yango te, po ata okimi yango elando kaka na ozala mayele. Soki mpo wana succès, batela succès mpo mokolo esila oyeba te. Baza mayele. Je ne comprends pas, okomoteya biso na banzembo ou bien? Nakoma te, naza évangéliste. Mosala nange ezalaka koteya bato na banzembo, nateyaka depuis kala, wana évangéliste, voilà. Merci beaucoup. Quelques dédicaces. MG Mimona na États-Unis, napesi yo mbote. Cousin Patrick Mundia, napesi ye bambote. Sikali Christian Mundia, napesi ye bambote. Et puis Brinel, napesi Brinel Ditomene mbote. Wana bastaff nange États-Unis. Dessin Escobar, le père spirituel de Dallas, Dessin Escobar, napesi ye bambote na Dallas. Chef Ilamu Telesi, 15 000 $, c'est quoi? Merci pour les cadeaux, merci mpona nyonso ndenge ozalaki nanga na États-Unis. En tout cas nabiso des fois te, akoti nga na boutique ya 50 Cent. O 50 Cent asala marque mo ayelatama po tokende na nduki, tout ça. Merci, Nzambe apambola yo. Motema ya Germain Kiyoka na Dallas, problème eya te, toza boye mpo Nzambe alingi. Voilà, c'était Bina Filet. Nous étions l'exclusivité. Vraiment, merci beaucoup. Na ba nyonso oyo balandi biso mokili mobimba. Mama. Esilika te ntilelo. Zwa bene akwesi oui, c'est SG. Somo. Kota nanga na kaa te bene. CG, CG. Ben, bato mako. CG, pardon, CG, pardon, CG. Ah, CG. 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 Yemba bayoka te. Kosomba nano cercueil te, peut-être bolingo yango ekolamuka. Kotiango nano na libolo te, bolingo esengi réanimation. Pardon, koyebisa bajaloux te oboyinga, bakoya nde kosepela, baganye ngai po bazelaki bolingo yango ekufa. Bolingo ekoti morgue. Naza na ngai na raison, nazangi boka. Yves Silulu, mon vieux, donc la tête bien faite. Mon papa Bolam le Il y a Yves Silulu, la tête bien faite. Drope Nzauti. CG Basilulu. La petite Cindy. Na recevoir ye nani makambo. Toza émission mo en direct. Papa Antobo ave. Tika benga pale na banzala. Bongo nzala badeklaka yango te direki. Ya Topenza donc. CG Hachem. Silulu, mon vieux. Na yaka yaka. Aya drope. Basentir douleur, bayoka douleur, basentir douleur. Angola en direct, beta bango, bafleye ba biso tongo. Aoyolo nini? Smith Big Blay ya besi mokolo yazo masia Smith Big Blay. HM yaka sana interview na petit na nga sana direct oyo biso suivi ya Bina filet officiel. Officiel bene toleka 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 HM. Voilà, là nous sommes en exclusivité avec une grande équipe costaud. Babi, nous sommes en direct. Ah, donc nous sommes en direct après son parcours à côté des États-Unis. Il est de retour, hein, Bina Filé, l'artiste du moment. Consommez l'album très cher de de Bina Filé, Toza Bongo, la chanteuse Nabiso, toujours bien habillée. Ça va, bonne nuit. Tu es timide, hein? Timide. Hey. Mais être mpenza bakana ozalaka timide te. Voilà. Pendant qu'orchestre ezala ebele, tomoni yo directement pembeni ya Bina File. En fait, azala idole na yo parce que idole mpe entre mwasi na mobali ya féminin ya musical ezalaka nango. Je ne sais pas, arrivé na yo kozala yo moko mwana mwasi pembeni ya bana mibali. Mekana koéclaircir bafani oyo tu baolanda mokili mobimba. Arrivé na yo na orchestre Bina File ezalaki ndenge? Ezalaki navandi parce que nazalaki na musique trop église, musique église. Mama abi nde oza na voix bien boye, esenga ozala na motu moko boye encadré yo, donc oza vraiment formation ya bien. Nakokende wapi? Quartier Latin nakokoka te, nakokende wapi? Ti naye kosola na grand frère nanga moko boye Kofage, esenga no full boss ti Villa Nova boye. Ti nayaki kointégrer na groupe, nasali test, mais papa bisenga bi tu as une très belle voix, mais il faut apprendre, donc oza biloko ebele nano oyebi te, mais soki ozala patient, omonaka kokola. Là, tu étais patiente. Oui. Comme on Très dit, la patiente. patience paie toujours. Ouais. Et aujourd'hui, lelo, tu fais la fierté de la bonne musique congolaise. Sikoyo, koya na yo, test osala oyo na nzembo oyo? Nasala test na ya honorable Philippe. Tokozonga ne ah ya sindeleke ye moko ya nzembo oyo osalela yango test te? Nasala tellement que biso ezalaki banzembo ya sika tokangaki. Vraiment pas comme te. Mais mwa ndambo ezalaki ya mama lelo nga nasali choix na ngai, botika nga aza bagu na ngai, azala na mbongo to mpe azanga mbongo, nalingi ye ye ndeko na ngai. Mobali ya mbongo mingi akoki mpe kokoma mobulu mingi mpo aza na mbongo, oyo ya mpiaka akoki mpe kokoma mama. Nga nazwi mobali ya mbongo te, ya mpiaka te, azali na bolingo elobema. Je t'aime encore, mon chou Gigil Pami. Voilà, merci beaucoup. Vraiment, ça se passe en exclusivité. Lelo oyo so tobi tomeka osala bilan na yo, omoni yango ndenge nini depuis oya ti na moment ya lelo? Quand même osala bilan, et surtout tu es une femme. Bilan na yo wana banda temps oyo ye ti na moment oyo, omoni bilan ndenge nini? En tout cas, kitoko makasi, kitoko makasi, kitoko makasi, parce que avant na ndo oyembaka po atabisanga non, bene oza na voix bien, bene oza na voix, mais sikoyo Très bien. Osati bilan ndenge nini kota matériel wakino ta mosu na wewa? Non, matériel, n'en parlons même pas. Media eyebi déjà véhiculé. Même lelo toyebi yo na nsima bili na file, place outi toyeba te, mais lelo tomoni yo na bili na file. Bino bozalaka kaka boye, bon, ya otya mwa paquet moko boye, babi ke non, na façon komi vraiment il faut sa carrière solo na. Est-ce que c'est le moment ou bien tu es encore là mpona continuer toujours koévoluer pembeni ya bili na file? En tout cas, j'ai beaucoup appris déjà, mais Siège oyoka makambo oyo? Oui. Nazwi déjà ebele, mais non, nanu vraiment ekoki te. Donc naza na chambre. No obimi na salon? Nanu te. Oza nani? Naza na. Voilà, quels sont de bons souvenirs pendant ces moments tu es tout près de Bina File? Eza tellement ebele déjà kozala yo déjà. Merci. Déjà basouvenir eza ebele. Lelo so nayembi, bato oyebisanga no ben ozoyemba bien, c'est grâce à lui. Tu te comportes comment, mwasi moko entouré na bana mibale ebele? En fait, avant, ça a été un peu difficile de m'adapter. Mais petit à petit, on comprend qu'il y a ça, il y a ça, il y a ça, quand même. Oui, on comprend de bien. Voilà, tu vas regarder la caméra. Un mot, na ba fan na yo et surtout na ba abonné na bino et album na bino eza na marché. Je ne sais pas. Tu vas regarder la caméra et quand même opesi biso programme et puis omemi biso en exclusivité, bato mpena bayoka yo, bayoka yo, basavoure yo vraiment. Voilà, la caméra est là devant toi. En tout cas, déjà, le positionnement déjà, et ça, Très bien. Consommer album na biso, positionnement, et puis nayembi na Illettré d'amour, et puis d'intervenir na ba chœur, na ba vocaux solo, donc ba biloko ebele na intervenir. Na kati ya Illettré d'amour, tokozwa yo en acapella? Vraiment, allez-y. Nakoma chômeur na bolingo, nazalaki engagé, bolingo ekomisanga illettré. Malgré baétudes nyonso oyo nga nasala, exercice ya bolingo nalembi bazero. Beke Umberto Bina Filo officiel, bosabone, bosabone, bosabone. Voilà, sala biso, mema biso na esprit. Matanga esili na vie na ngai, malu amemelinga koseka bebe, nalela yo bilei ya motema. Bene, ma bolingo fille. No eza nyonso ya motema na ngai, bebe Eridi Ndongi Falan Malonga, Pasteur Libera. Voilà, je ne sais pas bafani no bazela nini. Est ce que opesa mpe numéro contact ya pompa sikaka? Nazalaki na telefone, mais so oza besoin na nga déjà, so ocontacte CG ya drope Arnaud Wambi selon, donc ozwanga sikoyo. Ok, susu pa Arnaud. Arnaud Wambi. L'homme selon. Selon ya drope. Manager. Kobenga ngai manager. Manager, manager. Oui. Attaché. Manager selon le cœur de Ben. Ngai moko yeyo. Voilà, on continue en acapella te. Bene yo yebabi toyembaka, yembaka, mema biso na nzembo oyo ya Rediamis. Comment nzembo oyo, comment ainterpréter Rediamis? Efasa lioto. Lioto. Lioto, oyebi lioto? Ata na ndenge kobatama lisanga bolingo na yo, il suffit natonda kaka bolingo yango, nazemi nalala kaka na maboko na yo, lokola bebe ya kolalaka na maboko ya mama na ye. Umberto Manene Tantani, merci. Ah, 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 ah. Ata na ndenge kobatama lisanga bolingo na yo. Bene. Bonsoir. Bene. Mama lelo nga nasali choix na ngai, botika nga, aza babu na ngai, ezala na mbongo to mpe azanga mbongo, nalingi ye ndegu na ngai. Mobali ya mbongo mingi akoki mpe kokoma mobulu mingi mpo aza na mbongo. Oyo ya piaka akoki mpe kokoma bazuwa mingi mpo aza na piaka. Lelo nga nazwi mobali ya mbongo to ya piaka te, asali na bolingo vraiment. Bene. Biggie. La petite Famille. Cindy, quoi, elle sait chanter, quoi. Mon La chaud. carte qui gagne. Selon. Yeyo, Kisimbi Katankima. Kataki. Elombe. Yemba na nzembo na boyemba na prince ko ya bien fort. Prince ko yemba siko nde mort de. Koto tiaka mwa ba nuance ya suka. Naza na nga na raison mais nazangi avocat. Ba temoin na ngai balembi kosamba. Ben Willy. Wambi héritier Nzamba. Ape ombote. Achetez-la. Ye wana. Bolingo na ngai ya kala bimisaki ngai ingrate. Yo mpe lisusu oye kobimisa ngai ingrate. Mokili ekoyeba te mpo na nini tokabwani. Lokola nazokoma star bakokondane senga. Namemi ekulusu ezomona sali te motema esoka kala ezoki lisusu Ben Willy. Manke vite. Bye. Atikolia mbonga mabanga. Babi, tikolia mbonga mabanga bato. Sokotala. Sika kolia mbonga mabanga. Eric Swana. Eric Nzamba Itela. Eric Swana. Ah mabanga ezalaka direct kitoko na elengi. Donc ezalaka so opesi oyoki nkombo na yo. Ah eza orchestre moko etambolaka na logique. Ah eza orchestre te ke o balie mbongo ya musicien. Musicien azwi te. Ah eza orchestre logique. Donc wana mosusu ezalaka ba ambiance, ezalaka tout ça. Ya ba ambiance na biso ya ba répétition. Donc kitoko. Bon, bon, bon. Américain, américain. Tika ba jeu, bon, novas. Na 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 na. HM. Bongo awa pena. Tiens. Yo solo na ba CG ba jeu. Solo na yo na chombo te. Ba CG yo. Ba peso na ko soki mongo na ko. Awa na peso mongo nini. Ok na. Likolo oza na succès fort na Tanga mulanga. Babelaki epa musicien mosusu wana sisi na Kamba boyebe namona ba soki 3 kamba bosuka nde. Frère alobaki. Kamba moko. Bape bape balobaki ya. Ozwaka 20. Axel Lelo Brazzaville Kademo Lakisa Mboka Pacheri Mabulana Pacheri Mabulana Nzambe ya Eli kitoko TCG Yves Silulu biso ye toza boye mpo Nzambe alingi harmonica arc-en-ciel cette fois parfum ntsonga na ntsonga mama sociale ya kabeka beni le triple tout osoaki sale sale de frontière toza boye mpo Nzambe alingi Shibo Maleu l'emblème du pays Nzambe alingaka salite te, toujours propre. Yoka propre. Douleur balela. Yoka soin. Babiyaka kaka soin na soin. Bamoni moto ya salite te quoi. Donc bango tout kobanda na CGI Ventilulu. Makambo ya bien donc tout ça se passe bien ici quoi. Donc c'est canon. Merci Bisenda CGI Ventilulu. Voilà, Jules Somaoli Vocal wana, vocal wana. Ma miso na nga epesi mboka mobimba ma mesali ata pasi te elva mizidi kokanga motema te noki okoya komema ngambo bebe rendez-vous na bafle bayoka douleur merveille mapangala mokolo mbala ebele livre sterling mutikash dr likimba christian boyoto livre sterling motu na ngai de luanda bino tous yoka yela bino. Ya CG. Ya CG. Mokonzi ya mboka. Toza boye mpo Nzambe alingi. Somo. Sans Nzambe ma trop mobulu. Toza boye mpo Nzambe alingi. Deux fois ti. Ngwana namoni mokonzi ya mboka na studio. Nzembo eza ebandi. Nzembo ebandi na kenda kosala programmation. Ouais. Nzembo na ngai. Bato mabanga babenga déjà. Voilà, rien que l'amour ezoya déjà quoi. Ouais. Deux fois ti. Voilà. Wana troisième album. Kuma osala programmation. Deux fois ti. Chef Yani makolo mabende. Deux fois ti. Pembele. Ozwa suspension. Rien que l'amour arrive. Bientôt là. Merveille Ligomba, le meilleur accompagnateur de sa génération. Deux fois te ya CG. Bana mikolo baoyoka mwa trop. Baoyoka trop, baorepete. Biso tobeta nanu. Tobeta nanu. Ya bimaka, yo bima. Yo pa noko. Matcha ba vitre na yo famille. Bo matcha ba vitre. Pona bana na libanda. Femme bimaka.